Bokoto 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 général fantôme mokonzi ya banzoi banzoi ya Fatshi Beton moko ntombolo bic rouge na ye na mwa lombangu na butu ya na pokwa lelo le 11 mai 2024 samedi ya lelo jour oyo ngulu alaka mwana na ye chef de l'état na ye na mwa lombangu CG Augustin Kabuya je mets ma main à couper. Je mets ma main ici à couper. CG Augustin Kabuya soki olakisi biso photo ya baparent na yo kana yo olobaka baparent na ngai basi bakufa biso bamosusu mpe basi bakufisa baparent bamosusu mpe bakufela lita idps oyo mais okozanga photo ya baparent na yo te. Là, j'informe le public, bato nyonso bakongole nyonso ngai bayebaka Kabuya, Kabuya vous a aveuglé. Général fantôme très fort na renseignement, très fort na système ya CC mpona kolandela makambo. Serge Augustin Kabuya c'est un tuti. Bao bakota na, na Kasai kuna kala. Bakota kala, bakota kuna. Soki boboyi ke Général Fantôme akosi. Bokende kotuna kuna na Miabi. Botuna bayebisa origine ya ba, ba para ya Kabuya. Ou bien azwaka photo ya papa na mama atia yango na forum. Nga moko nakobanda exemple kobanda epa na ngai. Nakotia papa na ngai na mama na ngai. Botala bilongi na bango. Botala pe bilongi ya tata ya Kabuya bomona yango. Kabuya c'est un tutsi congolais. Nga je m'assume. Makambo nazoloba eza ya solo. Eza lokuta te. Je mets ma main à couper. Boya kokata yango. Soki ateka photo ba parents na ye, boye bokati loboko oyo. Nga fantôme nalobi. Chef de l'état na ye na mwa lombango. Général fantôme alobi. Ya tour oyo soki tozwi te. Nous allons faire l'opposition dans le pouvoir. Toza bato ya UDPS, mais tosali lisusu opposition contre bakambi ya UDPS. Po tomoni ke kuna tozokende eza molili. Eza, eza clair te. Kabuya va nous sacrifier. Kabuya va nous sacrifier. To comprendre na CC awa ke ba poste kokende pa bakuya kuya bato pamba oyo babundela UDPS te. Ba nationaux ya UDPS, ba secrétaires généraux botelema likolo Kabuya alingi sacrifier biso. Kabuya, pourquoi vous pouvez accepter de prendre un parti politique comme l'UDPS, donner ça à un branamiste? Wana eza ba secte, eza ba loge. Bakopesa bino nini? Il faut ba initier bino po sikoyo bayeba façon kobanda kotravailler bino. Babranamiste wana basala botala mitema mabe ezalaka na babranamiste. So nakosi botuna ata bosala ba investigation bokomona motema mabe oyo eza na Kabuya wana eza motema babranamiste akopesa biso akopesa bino nini? Bomoni lito tosala liteke na mai liteke na maboko ya babranamiste liteke na maboko. Nous allons faire une résistance sans merci, une progression avec menace. Tokoatake bokangaka mikaba makambo ya kobenga baservice na makambo ya kobenga bato mosusu oyo justice ezala te. Bozala mpe na minoko ya korepondre mpo biso tofundaka motu te, tokangisaka motu te. Bino nde bokokaka te tellement ke bozalaka bapeure, il faut bokende kofunda mpo bakanga bato ya tour oyo ekosimba te. Nous allons faire l'opposition dans le pouvoir. Tozozela général fantôme toujours sur son arbre fétiche alobi awa résistance ebandi mpo tomoni ke kuna tokokende eza molili. Yo si bokomi koenvoute ntina présidence bino na basecte na baloge na bino wana, biso tokotiaka nzambe na se bokovivre. Merci beaucoup maloba général fantôme.